ezaki matiti babsi tokundi matiti après toce mabulunaso mmabl tolisika toloinan boye kuna na aloni te mamneti elonami après ba ci jour eteti ae a ci jour eteti soki etetiale nde ekobisobafomelewa oyo ndenge eza boye matite ebotaka nde biloko balonsi pe tosalisaclage toai koentretenire yango kopompe kisi mpo na bainsecte balyalia makasa te ibetamwa inmoi ndambu tosikisi toce mpo epesa ngo forme kaaeeoyo osaaa eéynonoobadenosokoosali dondongotano ekoli

maisoki ezali mtu azali tokotekela bangoezalaka mpeso tosali après eoe okataya graine ebele mosus tokotekaka mpebantukas toza bafinancemet aa ndenge lekaleka a l époke ya joseph kabila tozalaki na financemat moko ya badi mm -hmm. na union européenne

eh na kisangani c'est votre même de serviteur mais ces effirés et titre ali bongo devant et la caméra na mission émission na biso ya 3e tranche émission na biso ya mukolo ya l'loto monaki et la fois passée et tu as ça une première tranche na titre ali bongo olenge kosala récolt ya culture oy babengi na nkombo ya gombo gombo bandeko ya fantastic nfo tv bokotuna biso gombo ezali nini gombo ezali bongo ezali bongo plante o ezali plant oyo ezali consome

dongo dongo bawo bayebi dongo dongo bien bakoye bakosesuvnde nango loko naateramo naso benga yango bien fala balandeya fantastic ndfo tv toy awa

uta kala bayaka lisus babeta ba 20he 30ha tozoyoka bongo na basinga a telefone baninata lisusu makolo na bango kati na esika te mekasi tosengi bandika fantastiq info tv ozolanda biso mbaano ya liboso oza na bezoin ya ko investir kolala te fungola misu ngongo ebelemi ntango ebelemi oyo wapi pote kongolai afungoli misu na oyo etali bongo na domaine ya investigation

et comme la la les les le dans en Afrique pour surtout busoir en Afrique du Congo démocratique ils allaient vraiment euh le gym moko opi bande quoi fantastique pour le peuple congolais azulukana ko ko traiter les beaucoup plus beaucoup plus plusieurs maladies le lien quand il y a maladie la tension

pivo penza te baligim baconcmbre bashu pome m ndegembozavole lelo ndenge pe olsekotiti baen bakcomprenekosala gombo alya matusa ndetos elo bagombo erin ne omnalso mpe tosala kwa likanisi oyo ya gombo oyo ndenge bozwelaki yango ndenge bino bilelo toloba bozwi likanisi oyo ya koplante ya kocultive gombo

badongodongo oyo eza nanu na nse oyo eza nanu na ndenge oyo tobengana ya kikongo nanu basaleli yango nanu nene mati te come na niv ya kobuka tevraiment laisa balaaya antasti info tv bameka mpeababaobaola aezaki matiti babsi tokundi matiti après toce mabulunslisika tolonan boye kuna na aloni te neti elonami apres baci jour eteti aec ou eteti soki etetiali nde ekombisobafomlaoyo ndenge eza boye matitre um. so ebotaka nde biloko balodisi pe tosalisa saclage toandi ko entretenir yango kopompe akisi mpona ba insecte balyali ya makasa te otii betamwa oinmois ndambo tozwii kisi tocie mpo epesango forme kuabonde eza boye oyo lonerl

vraiment maitenan parapore taimoko tya koteka bandeko mpe bazotuna estcee soki motu amonani mpe aya pana bino pareeml pa somma graine ya reste dongodongo oyo bozo cultiver eza possible msoki ezali mutu azali tokotekela bango ezalaka mpe soi tosali après lecode tokate ya graine ebele mosus tokotekaka mpe

Voilà. Voilà une fantastique info télévision. Migna Kolbezalit penza teponde konabiso. Azo azana na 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 cop na zo sala za na commerce na zo sala. Tokuti en plein service e wana na mincho zo loba. Azana na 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 point des ventes zo ça vente snail moins qu'déranger beaucoup plus spécialité. Mais kasi to hotel Sabino lenka ni dongon dongon zali. Tu medima kobeta mwa seulement muki na hotel Libongo. kote ya kolonela yango kote ya kobuka yango eh, kote ya kosala oyo babengi bongo ya location eh, kote o ya kosala oyo babengi bongo oh, ya kosala oyo babengi go kipartenaria stadikena soki mbongo emonani balukaka ete bayedea soki mbongo ezali te balukaka ete bayede bamama bakende na yngo ba so ba ba libanda mpourke babuka

mayele epi bapartager balier mpasi mingi ezali na kote ya dongodongo mingi tozomona eza livre culture moko ya malamu okobuka boye okonsome yango kote ya mobesuakan eza bosukoli yango

près eza vrimen na se makasi kasi totali lolekani alakisi biso yalolingeka système ya métode ya koforme baplate ban koforme baplate ba tngi koloba ete nakoyeba kozwa bacomposte fume oyo tolobaka ete bafume bangokoto basalaka fume ya kongo sika ozwi yango basombi yango bazwi bamalax yango na

Euh, culture asi na kolona pourke alobi abuka loikana tomoni na nga mbuko to ndenge bandeko na biso baza na kobuka tosenge balekana ya antastic nfo tv yo motu ozalanda biso yo mtunna liboso oza na besoin ya greine na yo ya dongodongɔ contarte numero antatic info tv tokomeka kotalisa tokomeka koede bino na koyeba na kopuse

nazamba poka bino oabiso penza ide yo... ana aanana ekota te pe mutu pa yna, no pe a mto ltuiga question aminane idena pena aw nana ekota te mpe likanisamo mpe ezaa nanu te mm. par lepore toana tego na biana babikoloaa ba mm, ba bi i oui, après bikolo eki na panier panie tokoti na baki mm.

tokomi koteka oyeba mko tol na nane boye prix ekotaba de m 5ce bwit bwit koka kotaa d0x mill igose ekotaba dix bwit sa dix bwat 25 mill akwabeil vla baanda fantastiq dfo tv bozwi badétal oyo botaki nango na bosenga

baponda sski elonamakayebanaka eh eh te wa ski financeme lingsa bande basababilanaa bango soki wape maka bakonseso aaobansele kuna basolisa bapondu mpo basakap na financement wana don biso batotosa mpena si le terrein suci vraimen balande ya fantastique imphotil eza mpasi mpe mawa na bino baoyo wapi bozolanda biso na baoyo bandeko na bino bazal na kati ya kongo bazo faire souffrir bazoniokama makasi na oyo etali bongo na kote ya service o bozosala ya kote ya griculture eza pasi mpe mawa

oyo ezoluka ete bandeko baza na yango na motu baza na mayelena yango akoyeba koexploite yango akoyeba kocultive yango akasi o ezosaka bango mymanke ya finance financement eza mpenza te bamateriele eza te tomoni ete banzela na bango baroute de serte agricole tpema ya kokufa ya kopola

Et la capitale tout en Bye. Fantastique un poterie, Magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Ah.